Merci à solo bandeko balandi radio télévision kimbangiste bana papa simo kimbangu mbote na bino banso besika bozwami na mokola lelo ya solo ezali esengo mingi na mokola lelo poete tata nzambe kolespe papa simo kimbangu ba bateli biso ba komisi biso na mokolo ya lelo ya le 31 décembre 2015. Iya solo ba mama ba tata ba na papa simo kimbangu to uti ko silisa année dernière journée biso zali lelo le 31 to zali ko kota le premier dans quelques heures to zali ko kota le 1er janvier 2016 na mokola lelo émission na bino émission masolo to lingi to lobela obele raconte oyo papa simo kimbangu kiangani abengisaki na bande ba papa na biso ba responsable ba paroisse nyonso ya Europe poete akwa kolobela bango likambo na bosali mise ya solo papa simo kimbangu kiangani apesaki ndingisa na ye kati na mokili mobimba esika nyonso mwana papa simo kimbangu zali ndingisa epesamaki ke a lansaki likambo ya kotonga mise peto monaki yango papa Simo Kimbangu kiangani a lancé ki défi na ye lobi na lancé défi na Satan que le 25 mai nakofongola ndaku oyo ya misé 2016 toyebi bana papa Simo Kimbangu makambo maloba maki minki toyebi ba spéculation na biso ndenge tokolobaka babiloba loba kasi ndenge tokolobaka yango vo nzambi tele tele pamba te tozali obele na tata moko ye wana papa Simo Kimbangu azali kolobela biso makambo ezali koya oyo mazalaki oyo pe ezali ye azali kolobela biso mpo ete biso bana na ye tozali kaka bato oyo toko exekite makambo yo ye alobi kasi toyebi ke na kati na mokili Satan pe Lucifer radicalité azali na bana na ye oyo tokomona kake ye moko alobi na biso bilembo ya bana ya nzambe na bilembo ya satana ekokanite yango wana tokolanda yango na mwa sima yango na mokola lelo mpona kolongola bamakambo mike mike oyo ezali kolekana et surtout na biso na mboka ya Europe ndenge papa Simo Kimbangu kiangani asengaki na biso na Europe, Amérique pe Asie tokoka na likambo na mise ndenge ya lobaki yango tozali na misala oyo asengi biso électricité, la plomberie, la sécurité électronique, la logistique informatique du bâtiment, le plafond, le staff, la peinture, le carrelage ainsi que l'étanchéité du bâtiment. Na mama kambo mosusu ya mike mike oyo papa Simo Kimbangu kiangani asengaki na bana ya Europe, Amérique, Asie tokoka kosala po ete mise na biso ndenge ye mokalobaki yango sa divinité papa Simo Kimbangu kiangani alingi mise na ye tango bato bazali koya bamona ete mise etongami na maboko ya biso moko bana papa Simo Kimbangu e baloba mise wana etanga mise etanga ezala na ba norme ya ndenge ba mise ya mikili mia poto ekozalaka yango wana bana papa Simo Kimbangu wabino ndeko papa Lambert makwemi mona mokola lelo pe na lisungi ya ekipe mobimba ya emission masolo kobanda papa Edi Zola Ndonga, mama Fifi Ndongala, papa Tony Diangenda, papa JP Biboko, papa Amalfi Ndongala kuna na mboka Lyon, pe mama Nabiso, tokobosa na te mama Lydian Kodia kuna na Facebook, ba oyo to bundi ane mobimba na mpasi poete ko panza sango ya papa Simo Kimbangu na kati na émission masolo toyebi ke année 2015 esuki libiso vraiment na ba passé ndenge na ndenge ba difficulté batu mingi balingaki ba étouffer émission masolo
kasi na bolingo ya yemo ko papa Simo Kimbangu kiangani ndenga ko lakisaka bolingo ne pai na biso nde akomisi biso na mokola lelo. Encore une fois papa Simo Kimbangu kiangani, merci merci na bolingo yo pe na confiance yo pe si pai na biso bana na yo na kati na emission masolo po ete to komisa yango to panda sango na yo ndenge elingela kiyo. Na yango na kati na fin de l'année oyo ndenge to uti ko loba yango année 2015 symbolisée par une crise sans précédent na sengi na papa Simo Kimbangu kiangani na année 2016 a protégé biso davantage et puis a apporté biso vraiment ba santé malamu et surtout na kosenga na bino nyonso ba, bande kozali kolanda biso et surtout na kobanda na ba cadre ecclésiastique ko ezali kobanda liboso to kobanda na cadre oyo ezali hors cadre pour na kopesa ba ba bonne année ya 2016 na kobanda liboso na yemoko le chef spirituel sa divinité papa Simo Kimbangu kiangani na pesi biso bana na yo na kati na emission ma solo to pesi yo ba bonne année 2016 to kozanga te to keika kana hors cadre ndenge to kolba kana ba cadre ecclésiastique ba oyo bazali na hors cadre to kei na deuxième point ezali ba conseiller pe conseillère ya chef spirituel bino nyonso to pesi bino ba bonne année 2016 nde to kiti na ba cadre ecclésiastique supérieur to kobanda na au clergé ba sacrificateur ba au clergé o ba to lobaka ba ngudi dianganga to kei na ba représentant première légal premier suppléant et représentant légal deuxième suppléant to kei na ba président inspecteur général to kei na ba ba responsable ya ba mouv, ba paroisse nyonso ya mboka Europe Amérique pe Asie tokei na tozongi ko tokei na ba secrétaire national ba conseiller général inspecteur général ba président inspecteur national conseiller national inspecteur national le représentant provincial secrétaire provincial tokei na pasteur de district évangéliste de district tokei na secrétaire de district pasteur communal territorial évangéliste communal territorial secrétaire communal territorial pasteur de secteur sectionnaire tokei na évangéliste de secteur sectionnaire pasteur paroissial évangéliste provincial, le pasteur, le secrétaire de secteur sectionnaire, secteur paroissial, tokeina clergé de cellule non pasteur, tokeina ba diacre responsable, ba diacre catéchiste responsable et tokeina concierge bino nyonso biso bande kona bino kobanda na biso nyonso na kati na émission masolo. To souhaite bino ba bonne année 2016. Pe to kobosa na te na ba cadre ecclésiastique, ba cadre administratif, to kei na cadre de commandement, to kei na directeur de cabinet, président délégué du conseil du collège exécutif, conseiller de cabinet et puis to kei na coordonnateur de haute direction, chef de département, tokena inspecteur général SPC, tokena recteur directeur président général, bino nyonso ba cadre collaboration, ba cadre de direction et ba cadre exécution na ba manœuvre bino nyonso bande kona bino awana katina mboka France ya émission masolo to souhaite bino année malamu 2016. Ya solo bandeko bana papa Simo Kimbangu toko kende mbala moko na rencontre oyo papa Simo Kimbangu kiangani a bengisaki na mboka ya Belgique to yebike tango avant makambo ndenge na ndenge elobama ki ndenge tokozalaka bana na Nzambe ba
spéculation et ko tambola kandenge na ndenge moto na moto akoyaka na likanisi na ye papa Simo Kimbangu kiangani alobi boye papa Simo Kimbangu kiangani alobi boye kasi ye moko poete asili sa mabakambo nyonso elobama ki na 2000 ko banana 2000 de 1er janvier ti na mokola lelo le 31 décembre papa Simo Kimbangu kiangani a convoqué ki ba responsable a paroisse nyonso ya Europe pambate to moni et to remarqué ki na niveau ya Europe mingi tozali kolobela église kimbangiste exemple na mboka France oleto lobaka église kimbangiste en France mais mingi to komonaka makambo tozali ko sala tozali ko to komisi yango église kimbangiste de France pambate oleto landa nkamba makambo nini nkamba ezali koloba mais biso tozali ko sala oyo biso moko tozali koloba yango wana tozali koloba ke église kimbangiste de France tandis que biso na kati n'église Kimbangu toali obele na mokonzi moko sa divinité papa Simo Kimbangu kianga na dalobele ye moko le chef spirituel ndenge to uti kolanda elandiye na ba conseiller et conseillère na ye na kati bangonde batali ko tambu sipe nkamba mibeko zo uta na nkamba kasi biso to komisi mibeko oyo elingi biso yango tozali ko sala kasi to lobi mai manso to sala ki ndenge papa Simo Kimbangu azali koloba oyo to salaki to tiaki na ane 2015 oyo to bakisaki na kati na lingomba na ye alobi tolongola oyo pe tolongolaki to zongisa yango yango wana na mokola lelo bana papa Simo Kimbangu tokolanda ndenge nini maye malekanaki na mboka ya Bruxelles le 20 décembre 2015 toko senga tolanda kasi avant tolanda bana papa Simo Kimbangu toyebi même papa alobi mais biso tozali na makambo na biso oyo toko sala ka après pona ko bouleverser bana papa Simo Kimbangu papa Simo Kimbangu kianga na lobi mingi bazali ko te ya lilo papa Simo Kimbangu na micro na banzela na balabala bazali kolobela lika papa Simo Kimbangu kasi tango azali kolobela lika papa Simo Kimbangu azali ko injecte bino ba science na bango kilt po ete ko bouleverser bana papa Simo Kimbangu yango wana papa Simo Kimbangu kiangani alobaki na commission oyo commission ad hoc oya kreaki po ete na bolingo na yemoko oyo taki composé ya 6 personnes nde ye alobi ke ba oyo bakosala mise na ndenge na bango bango wana bazali ba tobia bangesobi na ba sale balati papa a répété liso alobi toza la lokola ba tata na biso te na 1976 tango ba papa na biso bango misak papa kisolo kele lukelo papa dialunga na kiangani papa diangenda kuntima ba senga kito sala ba totonga temple oyo tokomona ka temple e kokota ka 37000 ezana 37000 places ozali ko symboliser 37000 familles ba ki déporté et toyo kota la 150000 martyrs ba mona ki pasi nde papa Simo Kimbangu a sengaki na bana na ye ndenge temple kitaki na likolo ba tonga temple beto mona ki na 1976 ba oyo bazalaki ba kambi ba paroisse na tango wana ba monaki ke non papa ba papa ba lingi ba tonga nkamba mboka na bango bango pe ba pesa ki mbeka biso tokotonga ba paroisse na biso et prévané ke papa lobaki na bango bosa la posa na bino kasi ngai nazali na nazolanda tata na ngai pona ko sala temple pe inauguration et ko zala le 6 avril 1981 to monaki temple salamaki dans 3 mois temple en kamba dans 3 mois misale salamaki miracle nzambe ya lakisaki et temple zalaki inauguré le 6 avril 1981 to monaki ba tata na biso na tango wana oyo balingaki kotonga ba paroisse na bango to monaki ba paroisse mosusu tina mokola lelo fondation depuis et telema et vanda et
pika ba pikle tina mokola lelo fondation za kaka ndengwana ndaku esalamate tozali komona miso na biso eza komona na moment o tozali totala ba temple mususu tozali komona temple ya Niangara lelo kaka nde misala na ngo nzambe a pesi nzela esalami tomoni temple ya Bukama maison mère tomoni ndenge inauguration na ngo esalami kaka na centenaire ya papa Dialungana yango wana na ba papa kisolokele bokolimbisa yango wana ele pesa biso mayele ke lelo papa Simo Kimbango kiangani a telemi a lobito tonga mise totika la obele na mise yango wana ye moko abengisi ngaite papa Lambert nazali koloba kasi ye moko sa divinité nzambe wa ba nzambe molimo mosantu papa Simo Kimbango kiangani azali obele moko le chef spirituel ya église kimbangiste yende asengi na biso pambate mise eza déjà etongama nango ndenge tokomona ke papa lobike alingi babiloko nyonso oyo ezali ya électricité ya plomberie ya sécurité électronique logistique makambo nyonso papa lingi euta na poto toyebi na tina nini papa zali ko senga yango euta na poto pambate tango tozali ko acheminer babiloko wana a partir ya awa toyebi histoire nini ezana ba mboka na biso bato bakangama bata ndenge na ndenge me pona kozonga na kati na ba mboka na biso ba moyen ezali ndenge ya ebele me tokolanda ndeko na biso papa die kuna na Bruxelles akolimbolela biso yango na ndenge ya malamu na yango bandeko bana papa Simo Kimbango pona ko continuer émission na biso na kosenga na biso avant tout otia réunion na biso tolanda liboso nzembo ya esengo oyo bandeko na ngai pe ngai moko babongiseli biso bilembo tokoyeba papa Simo Kimbango kiangani alobi mise me tozali komona bazali kobundisa papa Simo Kimbango kiangani alobi ba réunion ya ndenge na ndenge zali kosalama et surtout na 2016 yango wana tozali kosenga na biso mabondeli makasi et puis to simba na tozala bomoko po ete papa Simo Kimbango kiangani ye muta yebe pa zali komema biso ye nde pilote azali komema biso wa passager totala obele ye to yebi esika ye azali komema biso tolanda mabondeli na yango mwana papa Simo Kimbango va to continuer émission na biso to sengi na papa Edi Zolandonga pe bande ko bazali na sima esika bozali ko simbela biso bo balancer le biso bote la biso nzembo yo bilembo po ete mwana na mwana esika yazali ayeba esika nini ye atelemi na sengi na biso nyonso tolanda bilembo Otika kolima lima bobanga ebokute Ntengo na bino ezali ya lindela Oyo nzamba bombisela bino utakala Ata komika katana ezali konyokola bino bana Mokolonga Ata komika katana ezali konyokola bino bana Mokolonga Otika kolima lima bobanga ebokute Esengo na bino ezali ya lindela Oyo nzamba bombisela bino utakala Ata komika katana ezali konyokola bino bana Mokolonga Ata komika katana ezali konyokola bino bana Mokolonga Bozali libota oyo nzambe apona Botala ndenge mokili eyini bino Bandimi bazali mingi na mokili Mpona nini bango balingi bino te Bilembo na bino na bilembo na bango Ebokani te bana Bozali libota
bino na bilembo na bango ekokani te bana baiki bango na koyokisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela baiki bango na koyokisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela bozali libota oyo nzambe apona botala ndenge mokili bemimibino bandimi bazali bingi na mokili mpona nini bango balingi bino te bilembo na bino na bilembo na bango ekokani te bana bota oyo nzambe apona botala ndenge mokili elimi bino bandimi bazali mingi na mokili mpona nini bango balingi bino te bilembo na bino na bilembo na bango ekokani te bana baiki bango na koyokisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela baiki bango na koyokisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela baiki bango na koyokisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela baiki bango na koyokisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela. Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Merci, bana papa Simo Kimbangu, tobuti kolanda nzembo. Ezali nzembo na biso ezalaka nzembo oyo papa Simo Kimbangu kiangani, pamba te ye muta yebi sekre wana, akopesaka na baangelu na likolo, baangelu na likolo, bakitiseli biso. Ezali nzembo moko ezali kompoze te, ezali kompoze li inspire. Na kanisa to yebi biso nyoso, tolandi. Yo mwana papa Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu kiangani soka lobi A. Yo zali koloba B. Keba. Yango, na kosenga na biso nyonso. Tolanda, ndenge nini bambuta na biso. Bakuta na kina Bruxelles. Epi, totala, nabumemia nyonso na kimia nyonso. Ba mona ki ketoko ki kobanda renyo te pona kozela liloba ya papa Simo Kimbangu kiangani ndenga bengisa biso malamu mukanda et ya Bible Bible na biso papa Simo Kimbangu atikela ki biso to fongola po ete yango ndeko fongola kanzela epi babosa na kite baloba kike batiela ki biso silwa nzambi po ete kolakisa to sala mosala ya nzambe na solo yango wana na kosenga na biso nyonso tolanda ndenge nini programme na biso ebandaki kuna na Bruxelles le 20 décembre 2015 nasengi na biso tolanda silwanzambi ukansila muki mwana kyame ndela mese saluka mbunza nzambi tusajile saluka nzambi mukeleka Mukeleka, mukeleka, tusajile saluka nzambi mukeleka, nzambi mamba gitwavuluka, tusajile saluka nzambi mukeleka,
mukeleka tusalile saluki anzambi mukeleka ezambi mangi twavuluka vuvukyame munzambi ya moyo kemu wantu anzako na tukonso vangwa kyanza yayi vuvukyame munzambi ya moyo kemu wantu anzako na tukonso vangwa kyanza yayi tusadile saluki anzambi mukeleka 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 tusadile saluki anzambi mukeleka luki anzambi mukeleka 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 tusadile saluki anzambi mukeleka ezambi mbamba ngitwafuluka na uzeye fulu usinga kwenda ngeye kwame mbeuvangwa wena bonso mono na uzeye fulu usinga kweleka tusalile saluki anzambi mukeleka enza ya mvimba mbangi twavuluka mukele nzambe papa dalungana nzambe papa dangenda kutima bino misatu na kati na papa simoki mbangu kiangani nzambe ya mawa ya bolingo ya kinya ya solo papa na mawa nayo na bolingo kozalaka na mawa na biso bana nayo mungungu nayo nzambe mena tango tolali nango topetwa mipe na ntina ete yo tango olobaki na mose amata ase prepare alongola basapato papa yango tozali kaka mpe se bana na se ya tango mpo ete nakoyoka nakonyata nakosimba nakomona tobebisi papa limbisa biso mpo ete oyoka libondeli na ngai moto ya masumu papa lelo ezali mokolo monene na date ya le 26 décembre tozali na suka ya santa tozali okende suka mpe ya mbula yango olingi osola na bana na yo ya erope papa pesa biso bobange na yo pesa mpe biso ezali pasi me yo okosepelaka kaka na oyaki na ntina biso bana na yo ya pasi mpo ete opesaka biso matei ntango nyonso tomeka kolanda yango tosalela yango nde na ntango wana elongo ekoya papa omoni bana na yo bauti bisika ya ndenge na ndenge bamboka ya ndenge na ndenge toye kokutana na esika oyo na bruxelles ya solo papa ezali ye esengeli oyo ya yo nzambe ntango akolobaka na bana na ye soki biso totosi nde tokozwa babenediktio bomba biso pesa biso nyonso ekoki na mokolo ya lelo na nkombo na yo nzambe tata mwana mpe molimo mosantu osengaka manso amen. Na mokanda na nzambe to buku ya bomoi babiblia na biso mpo tokoka kotanga premier lecture na biso premier lecture na biso tozwi yango na exode 21 a 17 ndenge momesano ezali soki tozwi etangeli ezali boye au nom du père du fils et du saint esprit tokoleka na mokanda ya mibale to mateya na biso tozwi yango na 2 chronique 29:11 Les alibouets, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Maintenant, mes fils, cessez d'être négligents, car vous avez été choisis pour l'Éternel, par l'Éternel, pour vous tenir à son service devant lui, pour être ses serviteurs et pour lui offrir des parfums. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Tout bon de là. Na komba tata mwana molimo santu tata nzambe kolesa papa simo kimbangu. Papa merci na mayenyo so sali li biso. Yo lingi biso mingi. Biso nde mtoko boya kawe pamba tete ko sala kama ye oyo yo ko sepela kana ngote. Kasi na nguya na papa zali ko continue ko pesa biso souffle de vie. Yango na papa merci to songi matondo likona na matondo. Kanda na yo lobi ce que vous vivez aujourd'hui c'est déjà voulu dans le passé.
Azare ko zalaka te sur le plan spirituel yo bongisa ki na mokolo ya lelo to ko sangana biso nyoso banganga nzambe kati na ndako oyo na ba yo to yebana ki te to ko yebana na mokolo ya lelo e salima bongisi na yo yo zali maître ya tant na circonstances e papa bo pona me pa na ngai mwana muke mwana zanga mayele papa ngande na tonda mbindo koleka ba nyoso bazali kati nesika oyo papa simoki mba okanga ni yo moko ya kaza la tatape nzambe na ngai yo moko tikato ko teya biso banda na ngai na ba yaya na ngai batata na ngai bazali kati nesika oyo otokozwa yango wana nde eko pesa biso malendi sikati na bomo ina biso pe yango tokosali la pote na mukolo ya suka tokwa osepela nayo elongo kuna na lola kimia tosengi ne bandili pe suka presence na atmosphere na tosenge ko mona na ne bandili pe suka na komba tata mwa molimo santo amen. Amen batata bandeko Azare ko zalaka te sur le plan spirituel. Tata Nzambe abongisaki likambo oyo banda ne bandeli ya mokili. Ke lelo toko akokuta na nesika oyo. Pe toko okabula lisolo na ye. Toko okabula maloba na ye. Nzambe abongisaki ke leki o azana liboso na bino akokozwa maloba. Yango wana soto ena likambo ya Nzambe foto zalaka Tosa laka pre na nyoso. Pamba teto bengi sami batambulisi. Banganga Nzambe. Totangi na mokanda na biso ya Exode 20. Kuna ezali mibeko. Oye pesa meleki bana Israel. Toke ni musika teto yebi mibeko yaki na tina nini. Biso tozali ba representant ya papa Simo Kimbangu kiangani. Tozali ba representant ya Saint Esprit. Tozali ba ye o toko represente partout oye azali. Ebongi toko kozala bana ya mibeko. Pamba te biso ne mtoko pesa ndakisa na bayo totambu saka. Bamama na batata na kanisi kote mibeko. Ebele bozali awa boleki kolimbola koleka ngai leki na bino. Yango wana na mibeko. Tozwi toko longola moko te. Nyonso foto sale lango parseke. Yango wana nde mtoko sala toko kozala banganga Nzambe ya solo. Yango wana peko sala ke toko wako represente papa Simo Kimbangu kiangani ya solo. Toleki na mateya na biso na de chronique kuna balobi na biso nini maintenant mes fils cessez d'être négligents car vous avez été choisis par l'Éternel balobi to tika kozala négligent parce que to ponami na mokonziye moko biso to ponami na papa Simo Kimbangu kianga ni wazali molimo santo. Donc ndenge toye awa soki tozalaka négligent à partir de l'auto qu'on sa détermination ya ko représenter vraiment papa Simo Kimbangu kiangani sika nyoso ya zali ya ko représenter molimo santu sika nyoso ya zali soki tata na biso zali molimo santu biso pe to gozali bana bakoko ya molimo santu leto zalaki na Kinshasa to bande ko beta krimoko bakoko Nzambe oye papa Simo Kimbangu molimo santu. Donc biso tozali vraiment bakoko Nzambe parce que papa dyange na confirma kyango alors tant que bakoko Nzambe to koko sala pe makambo oyo koko na biso salaka biso tozali na poto esika o papa Simo Kimbangu kyanga ninana ni atite me biso to ko representer poto ko sala pe makambo oyo koko sala nzembo ezali koloba mokili mobimba oyo mosala matata Nzambe ye haponi bino Bozala basoda baye, kolongola mabota maso, opo humbus basatana, lingomba moko, booko, njise moko, ye aponi biso tozala ba representana ye. Makamu nyoso ezalina mokili, oba so kanila babambu, oba salaboye, biso banganga Nzambe, sokito telemi, sokito zaliko sambela, eloko wana ekoko tushe, ata kimbangise mokote. Biso pe tokoko cha kimia, pe makamu wana pe sili. Yangu wana, totika kozala négligent tozali ba ponami tozala ba e o tokozwa détermination o ezala ka négligent ngai na zala ka négligent a partir lelo tozwa détermination yako telmina likama papa Simo Kimbangu yako tombola musala na ye okende liboso yango wana nde yako sepela pe akopambola biso tokozala vraiment bana na ye ya solo
posa na ezali ako akopesa biso mbongo te ako pesa biso mabota te ako akopesa biso soki nini te me posa na ezali maloba na ye eko kolata eko kota kati na esprit na biso yango na ne mte ko sala toko ako represente valable ma bisika nyoso tozali to soki si boye na komba tata mwana molimo santo amen, amen. Totel matobondela bana banga ibonkeba mokumba mopesa meli yango kolongo na bato baso maboko ma satana liboso ya etumba oyo satana nunguba ya bino boko ma bilombe bolonga e satana mokili mobima oyo mosala mwa tata njambe ye aponi bino bojala basola baye kolongola mabota maso oo ngubwa satana lingomba moko moko nzise moko kolongola mabota maso oo ngubwa satana lingomba moko moko nzise moko Simo Kimbangu tobuti kolanda ndenge nini programme na biso pe prédication ya papa révérend Médard Badika oyo azali moko kati na évangéliste kuna na paroisse ya Ilford na Londres na Grande-Bretagne tolandi matei na ye matei moko kitoko e merci papa Médard vraiment matei na yo toyoki yango na suka yane e lendi si biso yango toko senga sikoyo biso nyonso tolanda message ya sa divinité papa Simo Kimbangu Kangani le chef spirituel alingi kosolola na ba responsable ba paroisse nyonso ya mboka ya Europe pe ba responsable ba mema na bandimi mae nyonso papa Simo Kimbangu Kangani alobi poete to bongo la makambu yangote ke o balobaki boye to kolanda oyo papa Simo Kimbangu Kangani alobi.